Faz mal. Bo yo na yo moko ozomona te ke ngai nde naobisa mutuka lokola na ngai. Passa mesmo. So bato baya bamona kaka ke ya ngai. Ya. Ngai nalinga nalongwa lokola ndeti ngai olinga okoma lokola ndeti ngai. Tika babiloko oso ezalaka ata likambo ya koyeba. Ya nayoka babougie. Eyaka bougie moto anda osala bongo. So likambo ya koyeba. Mais maître asali mpamba aboyebi ka bakiti na kasha. Eh, ata lelo. Oyi poso ozala mutuka na vie eh. Wana nakoma mécanicien combien de mois? Taille nanga mabe te eh. Naona mécanicien molai te. Molai bokuti yo moko notondi ba monter yo moko. Taille mpe kontaka. Wana otanga elaka pi. Ah. Namona te. Omona ba manene ba. Maître, excusez. Ero tokozala PPR. Ngai maître ya judo nini? Tabongisa mituka maître. Tabongisa biso nyonso tobenga mutu tobenga maître ye. Yo jeune ya bien pena boza prend ma montre. Hein? Osali mabe makasi ata mbote opesi bato te mbamo maître babandaka na bondi ya to bwatade te eza komi daa tota ndenge alati bilamba lokola opumbwe je na bien voisin na monte te maître excusez heure nini yoyo mitalaka te maître oyo alobeli eza maître ya mécanique ya mécanique ngai maître alobani na moto abongisa motuka nyonso alobani te oyo okozala mpe maître oh superman yango ye babimande na petit o monete ya bien hein? Noko petite sœur nde niko ah, olati ba manette ya bien hein? Bona lunette te ozongi bona lunette ah olati ba manette ya bien hein? Ya wana fini oyo oza balmani ko noko manette oyo ozongo wapi? Nosolola na bango ndenge nini yango bazongisa mabe na mabe. Mama solano na biso kasi biso akanisa tolinga yo okozala awa soki toangi na biso olingo ede tolingo kala wana posa maneti eh maneti oka bolati oyo tozwa yango wapi? Nga sepela na mingi ba oyo oyo wana c'est bon. Oh eza simple bateka yango na kikolo soki boza na posa manette eza très simple bokuta na kikolo na kati ya bamanette otuni kaka tooluka mama Hortense soki okomi kaka wana olobi mama Hortense bakolakisa bino esika mesa na ye eza eza trop simple atekaka manette ya kitoko bokosepela na bamarke oyo mpe eza kuna asomba na kikolo lunette oyo kaka kikolo na kikolo mpe biloko ya boye ebimaka ya boloba ya solo ko boloba ya solo Oh, zela na expliquer bango. Ah. Bebe vamos. Não, espera, eu vou explicar muito bem. Vende a grosso. Ya yo oza mpoma patience eh? E ela também vende a retalho. Tem, tem bons óculos, se você ver muito bem. É muito bonito. Se vocês chegarem lá, perguntar sua mamãe Hortense, tá aí onde ela vende a grosso e também a detalhe. Não vão ficar decepcionados. Namoni mpenza manette eza ya bien parce que garçon aleka ye boye azala ye boye azalaki kitoko te lunette na ye boye ya kolongola yango te Oh. Bokimelaki nga air me ngai napesi bino adresse oyo bokoki kokóma kitoko lokola ngai. Ah, oh mo lunette ebongi kitoko yango Ah oui? Ah, lunette oyo alati obosi oyo olati sikoyo banani ya yo na bafossete ngoya mais liboso na bango nde baza mwa bien mais na nsima mpo na lunette eh? na lunette faut alata te liboso na bango ezalaki mwa bien nsima na bango kitoko te boyaki mpo na lunette eh? Ah, na yango mpo na lunette mama Hortense mogrosa manette na kikolo.